Yesu, saute mpo na Yesu ko saute. Ah, alors soki obini te, oza suspect. Ah, okoleka na délivrance. Bongo papa kotia yo sembela. Oh, boya toyembela Yawe, boya toyembelela mbe bombole. Yesu asilisi niongo yanga nyonso. Yesu azali mokonzi wa bakonzi. Lelo nasengi Masiya batelanga. Boya toyembela Yawe, boya toyembelaka mbe mobali. Yesu asilisi niongo yanga nyonso. Yesu azali mokonzi na bakonzi. Lelo nasengi Masiya batelanga. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, abongi na yango lelo. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, abongi na yango lelo. Aleluya, nkembo na Yawe. Aleluya, nabeta te bololo makasi. Aleluya, nkembo na Yawe. Oh, Gloria, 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 oui Seigneur. Gloria, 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 oui Seigneur. Oh, Gloria, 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 oui Seigneur. Gloria, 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 oui Seigneur. Basoda batatoli Masiya abimi na kunda e. Gloria, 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 oui Seigneur. Basoda batatoli Masiya abimi na kunda e. Gloria, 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 oui Seigneur. Lelelelelele. Elongo ye, ya, ya. Lelilelelele. Elongo ye, ya, ya. Lelilelelele. Elongo ye, ya, ya. Lelelelelele. Elongo ye, ya, ya. Lelilelelele. Elongo ye, ya, ya. Lelilelelele. Elongo ye, ya, ya. Oh, alliance ya ngai na yo papa, alliance ya ngai na yo. Yo, papa. Oh, libala ya ngai na yo papa eh. Libala ya ngai na yo, papa. Oh, alliance ya ngai na yo papa eh. Alliance ya ngai na yo, papa. Oh, libala ya ngai na yo Jésus. Libala ya ngai na yo, Oh, papa. Nzambe ya lola Yo Nzambe ya lola yo. yo. Nzambe ya lola Yo Nzambe ya lola yo. Nzambe ya lola Yo Nzambe ya lola yo. Nzambe ya lola Yo Nzambe ya lola yo. Na lokumu. Yo Nzambe ya lola yo. Na mololo. Yo Nzambe ya lola yo. Nzambe ya lola. Yo Nzambe ya lola yo. Papa bane. Yo Nzambe ya lola yo. Papa bane. Yo Nzambe ya lola yo. Ça bien. Ah, ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Yesu. Bon. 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 Soki obeti bololo esumuki te. Kele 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 kele. Ah, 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 ah. Oye Nzambe ya lola. Ye Nzambe ya lola. Papa monga na lokumu. Ye Nzambe ya lola. Yoko betela Yesu maboko, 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 ala betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Ah, nazomona maboko no te. Est-ce que moto abetaka maboko bien ça? Wapi Pasteur Julien, Pasteur Julien, Pasteur Julien? Ah, nangi nayoka maboko wana ezalaka lokola mabaya, maboko ya baintercesseur. 500, 500, 500, betela ye, betela ye, betela ye, betela ye, betela ye, betela ye, beta, ale beta, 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 ah, ale betela ye, betela ye, betela ye, beta ça. Nzambe lola. Ye Nzambe lola. Oye papa bana. Ye Nzambe lola. Papa bonga na lokumu. Ye Nzambe lola. Papa bonga na lokumu. Ye Nzambe lola. Yesu abonga na bololo. Ye Nzambe lola. Yesu abonga na mabina. Ye Nzambe lola. Yesu abonga na mabina. Ye Nzambe lola. Yesu abonga na mabina. Ye Nzambe lola. Okembo kembo kembo kuna na lola lele. Kembo haleluya. Tobeta maboko maboko makasi lokumu na Yesu. Kembo haleluya. Oh, toyemba haleluya. Kembo haleluya. Haleluya. Kembo haleluya. Oh, toyemba haleluya. Kembo haleluya. Haleluya. Kembo haleluya. Oyo amonaki likambo ya kokamwa, amonaki na emoniselo bato batelemi baza kosambisama na buku oyo yabo. Nakokende Nakokende na lola. Okokutana Masiya mobikisi. Lokola nane. Lokola akendeki, nakokende nanga na lola. Nako Nakokende na lola. Kokutana Na Masiya mobikisi. Lokola nane. Lokola akendeki, nakokende nanga na lola. Kombo nyonso awa na se. Eleki Yesu ezali te. Sala boye, sala boye, sala boye, sala boye, sala boye, sala boye, sala boye. Na makombo nyonso awa na se na boye. Eleki Yesu ezali te. Oye makombo yo. Kitoko otikala yembela ye. Aleluya. Kombo nyonso awa na se. Eleki Yesu ezali te. Oye makombo yo. Kombo kitoko otikala yembela ye. Na makombo nyonso awa na se. Eleki Yesu Bamama ezali te. Tambola, tambola na Yesu loko. Epesaka esengo. Oh, bamama tambole, tambola na Nzambe lokambe. Epesaka esengo. Oh, bilenge tambola, tambola na Nzambe Jesu. Epesaka esengo. Nazoluka courage to courageuse moko. Wapi yo? Tambola, tambola, Tambola. tambola, Tambola. tambola, Tambola. tambola, tambola. Tambola. C'est ça. C'est ça. Tambola, Tambola. tambola, Tambola. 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 Ah. Oh, loué, loué, loué. Loué. Loué Jésus, loué. Loué. Loué, loué, loué. Loué. Loué Jésus, loué. Loué. Tambola, tambola, Tambola. tambola, Tambola. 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 C'est ça. Tambola. Beta bololo, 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 bololo. Oh, bilenge tambole, tambola na Nzambe lokambe. Epesaka esengo. Oh, mama tambola. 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 Yeah. Tambola na Yesu. Tambola. Tambola na Yesu epesaka esengo. Oh, mama tambola. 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 Tambola na Yesu. Tambola. Tambola na Yesu epesaka esengo. Sala boye, sala boye, sala. Nazomona yo te. Wapi yo? Célébrer, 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 Célébrer. célébrer, célébrer, Célébrer. célébrer, célébrer, Célébrer. célébrer, célébrer, Célébrer. célébrer, célébrer. Célébrer. Sala bien, sala bien, Célébrer. sala bien, sala bien, Sala bien. sala bien, Sala bien. sala bien, Sala bien. sala bien. Sala bien. Aïe, aïe, Sala aïe, bien. aïe, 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 Sala aïe. Sala- Oh, nalingi yo, nalingi yo, nalingi yo, Nkolo Yesu. Na ndenge ekomisinga. Nkolo nalingi yo, nalingi yo, nalingi yo, Nzambe lelo. Tala ndenge ekomisinga. Yozwaki nga na zero, yokomisanga ere. Na ndenge Yaya, tala ndenge yokomisinga ye. Yesu oyo. Tala ndenge okomisi Yaya, tala ndenge opesi mosala oyo, pesi mosala yo. Yesu oyo, tala ndenge okomisi. Yaya, tala ndenge okomisi ngai ye. Ye Yesu oyo, tala ndenge okomisi. Nalingi yo, nalingi yo, nalingi yo, Nkolo Yesu. Tala ndenge okomisi nga. Nkolo, nalingi yo, nalingi yo, nalingi yo, Nzambe lele. Tala ndenge okomisi. Yaya, tala ndenge okomisi ngai ye, okomisi ngai ye. Ye Yesu oyo, tala ndenge okomisi. Yaya, tala ndenge opesi mosala, opesi libale, opesi succès. Tala ndenge okomisi nga. Oh, belela molibongo. Belela molimo, belela molimo, molimo santu. Belela molimo, molimo santu. Ah, wapi yo, wapi yo? Lele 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 le. Yesu! Jésus, Jésus. Ah, ya mapeka, ya mapeka, ya mapeka. Ah, Yesu Nkolo na ngai ye papa, Yesu Nkolo na ngai ye papa, papa yaka lelo, osala bikamwa, papa yaka lelo, sembolela moko. Yesu Nkolo na ngai ye papa. Yelele. Yesu Nkolo na ngai ye papa. Ah, yelele. Yaka lelo, sala bikamwa. Papa yaka lelo, sala bikamwa. Oh, sasa molimongo. Sasa molimo, sasa molimo, molimo santu. Sasa molimo, molimo santu. Ye sasa molimongo. Sasa molimo, sasa molimo, molimo santu. Sasa molimo, molimo santu. Oh, Ah! Ah! C'est- Bololo, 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 bololo. Yesu, Yesu. Wo! Nzambe na biso asalaka. Yamba Yesu nanga, Yesu nanga, Yesu nanga, Yesu nanga, elombe Yesu nanga, Yesu nanga, yanyangalisaka elombe, Yesu nanga, yanyangalisaka elombe, Yesu nanga, yanyabotisaka elombe, Yesu nanga, elombe Yesu nanga, Yesu nanga, elombe Yesu nanga, Yesu nanga, elombe Yesu nanga, Yesu nanga, yanyatangisaka elombe, Yesu nanga, yanyangalisaka elombe, Yesu nanga, elombe Yesu nanga, Elombe. Yesu ah, Elombe. Wo! Beta bololo. Bina, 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 ma, ma, ma. Oh Yesu. Bina, ma, bina, bina, bina. Woo! Obinaka wapi? Mpo na Yesu. Ma. Jésus, Jésus, Yesu, ah, Daddy, Yesu, ah. Aïe, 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 aïe. Bina, Ah, bina. ah. Oh Yesu. Yes, Yesu, hey, hey, Jésus. Ikelekele, tia makelele, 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 mololo, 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 mololo. Aïe, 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 aïe. Vous n'aviez pas bien acclamé. Obeti maboko bien te. On acclame pour le roi Tobeti des maboko rois. mpo na nkumu ya bankumu. Acclamez très fort pour celui qui des joies. Kasi mpe beta mololo na yo. Oh Jésus, Alleluya. qui est comme toi, Seigneur? Nani aza lokola yo, Nkolo? Il n'y a personne Eza na moto te dans les cieux, na likolo, sur la terre, na se na mabele, sous la terre, na se na mabele, dans la mer. kati na Dans la forêt. mai, kati na Il n'y a zamba. personne. Eza na moto te. Il n'y a que toi, Seigneur. Eza kaka yo moko, Nkolo. Ah Yesu, Alleluya. Naloba nini? Nini, papa? Nakumisa ndenge nini? Nakumisa ndenge nini? Nkolo na ngai, Ah. napesi yo matondi Yes. mpo nakobatela yo, bateli ngai. Moto moko akopepa mpona. Nkolo na ngai, napesi yo Ozopepa. matondi Ozopepa. mpo nakobatela yo, bateli Alléluia. ngai. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na ngai, milimo mabe. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na ngai, milimo mabe. Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi koleisa mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kolatisa mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kopambola mutu lokola yo e? Ata moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Ata Moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga, milimo mabe. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga, milimo mabe. Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kobalisa mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kobotisa mutu lokola yo e? Nani na mokili oyo, Nzambe na ngai, ayebi kopambola mutu lokola yo e? Ata moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Ata moko te, Yawe, ata moko te, Nzambe na nguya. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga, milimo mabe. Obundeli ngai etumba na mbula oyo na banguna na nga, milimo mabe. Nzambe wani tosakidila tatu Yehowa Chiyobokati ni mutu. Nzambi wani tumakina tatu Yehowa. Nzambi wani we yoyoyo tosakidila tatu Yehowa Chilobokati ni mutu. Nzambi wani tumakina tatu Yehowa. Nzambi wani we yoyoyo tosakidila tatu Yehowa Chilobokati ni mutu. Nzambi wani Chimakina tatu Yehowa. Aïe. Yes, sir. Yes, sir. Qui a dit amen? Amen. Saluez-vous les uns les autres. Topesani mbote moko na mosusu. Je bénis Dieu Napamboli Nzambe parce que j'ai vu mon grand frère, po ete namoni yaya na ngai, le révérend pasteur mosali na Nzambe Robert Iwanga, Robert Iwanga qui vient de la France. Awuti na France. J'ai vu encore mon frère, Nayebi susu ndeko na ngai, mon frère de cœur, ndeko na ngai motema, le révérend apôtre Gilbert. Mosali na Nzambe ntoma Gilbert. Est-ce qu'on peut l'accueillir? Tokoki kobeta maboko makasi. Acclamez très fort. Beta maboko. Merci le révérend. Matondo mingi. Je vous ai vu Namoni et bino je suis très content. Mpe naza na esengo. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino lisusu. Dieu va faire quelque chose dans votre vie. Nzambe akozala eloko moko na bomoi na yo. Voyez, quelque chose va se passer. Ndimela eloko moko ekoleka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yes. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye esengelelaka, yeye esengelelaka, toyebi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Elaka ya mwana Nzambe Oh, Yesu. eyebani te. Ah, Yeye esengelelaka. Bien aimé, Molingami, je sais que Dieu t'a promis, nayebi ete Nzambe alaka yo, mais aujourd'hui, kasi nazoyebisa yo, Dieu aura tes promesses. Toutes ces promesses vont s'accomplir aujourd'hui. Yes. Bayokanga bien te. Bilaka ya Nzambe Yes, le promesse de Dieu, ezokokisama lelo. Ça va s'accomplir Oyo aujourd'hui. aprometa yo. Yes, ce que Dieu t'avait promis. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka, oyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. O mingi bakotikala awa na mokilo, mingi bakotikala awa na mokilo. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka, toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. Esengo na biso nyonso tokomona papa, esengo na biso nyonso tokomona Yesu. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka, toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. Esengo na biso nyonso tokomona Yesu, esengo na biso nyonso tokomona papa. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka, yemba elaka. Elaka ya mwana Yesu! Nzambe eyebani te. Le roi des rois. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. O toyembi elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. O banso elaka. Elaka ya mwana Nzambe eyebani te, elaka ya mwana Nzambe eyebani te. Yeye senjelelaka, yeye senjelelaka. Est-ce qu'on peut acclamer encore très fort? Tokoki kobeta maboko makasi mpo na lokumu na Nzambe. Merci beaucoup. Matondo mingi. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Je vous aime beaucoup. Nalingi bino mingi. Mais il y a un message très important Kasi eza na sango moko ya motuya que Dieu nous a révélé. oyo Nzambe atalisi On biso. va partager aujourd'hui. Tokoyeba na kokabola yango lelo. Le thème, c'est le mot de passe. Mama na likambo ezali mot de passe. Le mot de passe. Mot de passe. Nzambe aza Nzambe ntango nyonso. Yes, un Dieu de tout le temps. Alléluia. Amen. Il peut utiliser Akoki le kosalela système d'aujourd'hui. Ah, lolenge ya Or, lelo. ça date de longtemps. Ah, kasi C'est lui le créateur. ye nde mokeli. L'univers l'appartient. Ah, mokili oyo ezali ya ye. Le créateur de toutes choses, c'est lui. Azali mokeli ya biloko nyonso. C'est lui qui inspire. Ye nde azali kopesa. C'est lui qui a la capacité de tout Ye faire. nde aza na makoki ya kosala nyonso. Il nous inspire sur le mot de passe. Ayebi na kolakisa biso to kotalisa biso mot Ou de un passe. code secret. Oyo ezali code secret. Qu'entendez-vous par mot de passe? Mot de passe eza nini? Un mot de passe, Mot de passe ezali c'est un mot utilisé ezali maloba oyo bazosalela ou un chiffre to chiffre utilisé pour Bazo obtenir accès mpona kozwa nzela à certaines informations mpona kozwa nzela na pour basango moko avoir songolo accès ou à certains lieux, to mpona kozwa nzela na Pour avoir kokende na esika accès moko to à mpona la kozwa nzela bénédiction, na pour lipamboli avoir accès to mpona kozwa nzela à la vie, na pour bomoi avoir accès mpona à kozwa nzela telle ou telle chose. na eloko songolo to pakala. C'est ça ce qu'on appelle le mot de passe Yango nde babengi mot de ou un passe. code secret. Ah, to ezali code ya Mot sekele. utilisé, Ah, eloko bazo kosalela un chiffre utilisé to bachiffre bazo kosalela avoir accès mpona kozwa nzela à certaines informations ya makambo songolo ou avoir accès à un certain lieu, to kozwa nzela ya kokende na ou esika avoir songolo accès à telle ou telle chose. ya kozwa nzela ya kozwa eloko songolo to pakala. Nous avons des téléphones, Tozali na bajombo na des biso. ordinateurs, Ah, toza na il y a même des baordinateur, voitures, toza na bamituka, même des maisons. atako bandako On a mis des mots de passe batie bamot de pour passe avoir accès dans la maison. mpona kozwa nzela ya kokota na Il faut un mot de ndako. passe. Esengeli mot de passe Un ezala code secret. kode oyo ezali ya sekele. Mais aujourd'hui, Kasi lelo, nous les humains, biso bato, nous avons des mots de passe. Tozali na ba mot de passe. Et il y a plusieurs. Mpe eza na ebele. Mais bien aimé, écoutez. Kasi boyokanga. Comme il y a plusieurs mots de Ndenge passe, ba mot de passe eza ebele, je vais énumérer. kasi Même ngai après. nakotanga ntako na nsima. Mais suivez bien le message. Kasi bolanda malamu, ezali sango. Si tu as ton portable et tu as oublié le mot de passe, Soki oza na telefone na obosani mot de passe, il y a des gens qui sont spécialisés à ça. Eza na bato bazali wana oyo bafongolaka Qui vont ba code déverrouiller les mots oyo de passe. bakolongola oyo ezali mot de passe oyo Moi-même, otiaki. j'avais donné mon exemple. Ngai moko napesaki ndakisa na ngai. Mon portable avait été bloqué parce que j'avais oublié mon mot de passe. Telefone na ngai ekangamaki mpo ete nabosanaki Cela avait biloko bloqué nakotiaki na mon kati. téléphone. Yango ekangaki telefone na ngai. Je n'avais même pas l'accès pour causer, parler et répondre à mes correspondants. Nazwaki nzela te ya kobenga to ya koyanola oyo Parce ezali que mon ba appel ya bato téléphone était bloqué. po ete telefone ekangamaki. Je suis allé en ville. Nakei na engumba na biso ya Kinshasa na On ville. m'a dit non, ton téléphone est cher. A telefone eza na motu ya Il faut makasi. donner 250 Esengeli dollars. opesa 250 dollars mpo Déverrouiller bafongola cela. mpona kofongola nzela. On a essayé de débattre Bameki. Et j'ai donné 150 dollars. Oui, tomeki ko discuter, naye kopesa 150 Et on dollars. m'a dit, ce téléphone a été acheté où? Ah, J'ai on dit, basombango wapi? aux États-Unis. Nabi euti na États-Unis. Moi, demandé quelques informations. Ah oui. Ils ont mis dans l'ordinateur. Batuninga Ils basango ont ndambo. appelé les États-Unis. Babengi na États-Unis kuna. Ils ont donné le mot de passe. Bapesi oyo ezali nzela Déverrouillage. ya kofongola telefone. Et moins de 10 minutes, Kasi na ntango moke, on a déverrouillé mon téléphone. bayebi na kofongola oyo Et on ezali m'a telefone remis. nanga mpe bazongiseli nga yango. J'ai eu l'accès à mon Mpe portable. nazwi nzela ya kobenga ya La kokoma même to chose avec les gens. Lolenge moko mpe na Il y a bato. plusieurs personnes ici sur la Eza na terre bato ebele awa na se na qui mabele ont bloqué leur oyo bénédiction. bakanga C'est-à-dire, mapamboli il y na a un bango. mot de passe Ezali na mot de passe eza wana pour déverrouiller tes bénédictions. mpona kofongola bamapamboli na yo. Il y a des gens ici sur la terre Eza na bato na se na mabele oyo qui ont bloqué oyo bakanga leurs activités. oyo ezali misala na bango. Ou alors par mégarde. Ah, to ekozala na yo moko. J'ai dit, ou alors par erreur. Ah, to eza na mbeba na yo moko. Les gens de ce monde Bato na mokili oyo qui sont spécialisés, oyo bazali wana, les occultistes, bato ya soloka, les sorciers, bandoki, les marabouts, aba banganga, les démons, bato les ya Satana. agents du diable, Bato ya ils Satana sont spécialisés bazali wana batiama à bloquer mpona kokanga par mégarde, kasi na kozanga koyeba ekozala par tes erreurs. Ekozala na bambeba na yo. On a bloqué ton mot de passe. Bakangi oyo ezali nzela ya kofongola bomoi na yo. Aujourd'hui, tu n'as pas accès à la bénédiction. Lelo oza na nzela te ya kokota na Aujourd'hui, lipamboli na tu yo. souffres. Lelo ozonyokwama. Aujourd'hui, il n'y a rien qui va. Lelo eza na eloko moko te Tes ezotambola. bénédictions sont bloquées. Mapamboli ekangama. Parce que toi-même, Po ete yo moko qui as été l'auteur. ozalaki moto Ou alors, oyo par mégarde, to ekozala na mbeba bato ou misusu par ignorance, to ekozala na koyeba les te. gens ont commencé à manipuler ton état. Bato bakomi kosalela Ton mot nzoto de na passe, yo, pardon. mot de passe Et na yo. aujourd'hui, Mpe lelo tout est foutu. nyonso ebebi. Ça ne va pas. Eza na Tu n'as kokoso. pas droit à accéder. Oza na nzela ya kokota À tes te bénédictions. ya kokota na Tu lipamboli n'as na pas yo. droit à accéder Oza na nzela te à tes biens. ya kokota na kozwa Parce que biloko ton na yo mot de passe était po bloqué. ete na yo mot de passe Mais par la ekangama. grâce de Dieu, Kasi na nzela ya ngolu Dieu Nzambe, m'a révélé. Nzambe atalisi Il m'a ngai, donné le mot de passe apesi nga mot de de passe déverrouillage. ya kofongola Pour bomoi na yo, déverrouiller ta vie. mpona kofongola bomoi na yo, Pour déverrouiller ton mpona mariage. kofongola libala na yo, Pour déverrouiller mpona kofongola oyo ezali pour richesse na yo, déverrouiller ton ministère. mpona kofongola atako lotomo na Pour mosala na Nzambe, déverrouiller tes finances. mpona kofongola misolo na yo, Pour déverrouiller ton succès. mpona kofongola Mais botombwami na yo, pourquoi pas même l'élévation? Mpona nde atako botombwami. Il est mot de passe. Eza na mot de Et je passe. vais vous révéler. Mpe nazotalisa bino. C'est simple et facile. Ezali pete. Ici sur la terre, Awa na se na mabele, nous utilisons tous tozosalela biso nyonso des téléphones, Ba téléphone, des ordinateurs, ba ordinateur, des voitures, ba mituka, des avions, ba tout, avion, tout, etc. ba Des pepo, caméras et ainsi de ba caméra, suite. mpe eza mpe na ba mot Mais de il y a passe. des mots de passe Kasi eza na ba mot de par passe défaut. Ah, oyo etiama déjà. Tout le monde a un mot de passe par défaut. Moto nyonso azali na ndingisa ya kokota na mot de Mais passe. vous oubliez qu'il y a Kasi bozobosana un mot de passe privé. eza na mot de passe ya yo moko. Mot de passe par défaut. Oyo ezali par défaut batia déjà. Naturellement, Na boye c'est 4 0 0 0 0 0 0. On a un mot de passe par Défaut. défaut. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Est-ce que je peux répondre ou j'avance? Nakoki kokende liboso to nazongela? Naturellement, Kasi na bomoi boye, il y a un mot de passe par défaut. Eza na mot de passe par défaut. C'est 4 0 0. Ezali 4 0. C'est pour tout le monde. 0 0 0. Tout le monde Telefone a accès à ce mot de passe. Moto nyonso aza na ndingisa ya kokota na Et le mot de passe par défaut, Mpe wana oyo ezali mot de passe par c'est défaut. Jésus-Christ. Ezali Yesu Masiya. Le nom de Jésus. Ah, kombo na Yesu est à la portée de tout le monde. Ezali mpo na moto nyonso. Tout le monde a besoin de ça. Moto nyonso aza na posa na yango. Tous les chrétiens ont besoin de ça. Bakristo nyonso baza na Même posa na les yango. païens, Atako bato même bapagano, les charlatans, atako bakanga, même les féticheurs. Atako bato ya kisi baza na Je bosenga vous na dis yango. franchement, Nazoyebisa bino solo, même les occultistes, atako bato ya soloka, leur mot de passe par défaut, mot de passe na bango c'est par défaut, Jésus. ezali Yesu Kristo. On l'appelle Babengaka ye grand maître. Ah, mokonzi. Ils reconnaissent qu'il est plus que Satan. Bayebi ete aza aleki Satana. Et au nom de Jésus, mpe na kombo na tous Yesu genoux fléchissent. mabolongo nyonso Au nom de Jésus, na kombo na nous Yesu produisons des miracles. Au nom de Jésus, il y a la délivrance et ainsi de suite. Mais le mot de passe par défaut, kasi mot de passe par c'est défaut, Jésus. Ezali nde Mais Yesu. ton mot de passe secret, Kasi oyo est-ce que oyebi yango? Tu le connais? Ayaya, nganga. Je peux donner mon téléphone Nakopesa telefone pour avoir accès à cela. po ete okotela Il yango. faut mot de passe secret. Esengeli nzela na ngai nde efongola Mon fils telefone. est là. Mwana ngai azali Il est wana. venu, papa, nous voulons filmer. Ah, papa, toyebana kofilmer. Mais il faut ton téléphone. Kasi telefone Je na te ye. mon téléphone. Napesi telefone. Papa, mot de passe. Papa, Je nzela lui ya ai donné kofongola. avec facilité. Ah. Afungoli yango. Afongoli, yes. Nde ake ko filmer. Ah. Alléluia. Amen. Mais ce n'a pas s'arrêter. Si Ce je qui n'ai est pas un donné. mot de passe par défaut. S'il y avait un mot de passe par Afongola na ye défaut, problème c'est eza très te. facile pour ouvert. Yebisa moninga na yo. Dis à ton voisin, Mot de passe ezali nini ya yo, ya vie na yo. Ah, quel est ton mot de passe? Le Est-ce mot de que oyebi passe yango? Privé. Est-ce que tu le connais? Peut-être tu es au courant de ça. Ekozala oyebi yango, Mais tu l'ignores. kasi ozobosana. Ou To oyebi yango. tu le connais, Mais oyebi omanipuler yango mais te. tu ne sais pas manipuler ton mot de passe. Oyebi okotisa yango te, ozokotisa yango na baerreur ndenge ezalaka. La nature nous enseigne. Ah, mokili ezolakisa biso. Il faut être vigilant dans la Esengeli ozala na bokengeli car ce monde est pourri. po ete mokili eza kobeba. Tu peux prier. Okoki kobondela. Tu peux demander à Dieu. Okoki kosenga na Nzambe. Tu peux jeûner. Okoki kokila. Mais il a un mot de passe Kasi eza na mot de passe qui nzela débloque tout. oyo ezofongola nyonso. Il faut protéger ton étoile. Esengeli kobatela monzoto na yo. Il faut protéger tes biens. Esengeli kobatela biloko Il na faut yo. protéger tout ce qui Esengeli t'appartient. kobatela nyonso Tu ezali dois ya yo. protéger ta femme. Esengeli kobatela mwasi Tu na dois yo, protéger ton mari, kobatela y mobali compris na yo, tes enfants. atako bana na yo babatelama. Sinon, on peut te voler. Wana bakoyiba yo. Parce que le voleur est là. Po C'est ete le moyibi diable. azali wana, Satana. Sa mission est de voler, Etina ezali koyiba, de détruire, kobebisa, de faire du mal. akosala mabe. Et ça, Nzambe va reconnaître que Satan aza moyibi. Yes, il est un voleur. Jean chapitre 10, verset 10. Jean 10, La 10. Bible dit ceci. Bible elobi boye. Le voleur ne vient que pour dérober, Moyibi ayaka mpona koyiba, détruire, mpona kobebisa, égorger. mpona koboma. Il va voler quoi? Ayiba yo nini? Si tu laisses ton étoile à la portée de tout le monde, Soki otiki monzoto na moto nyonso, ton mot de passe par défaut, ah, mot de passe on par peut défaut na te yo, manipuler. bakoki On kosalela peut yo, te faire du mal. bakoki kosala C'est mabe. pourquoi tu vois plusieurs Yango chrétiens, ozomona bakristo ebele ils ne sont pas protégés. bazali ya kobatelama C'est-à-dire te ils n'ont pas protégé leur mot de po ete passe. babateli oyo ezali Leur mot de passe te. secret. Ah, oyo ezali ya sekele. Esili. Yes. Code no ekomi déverrouillé. Yes, moto nyonso ayebi yango. Ozali accès Ah. na mutu nyonso. Yes, amen. Il peut bloquer ton étoile. Akokanga monzoto na yo. Bakobwakela mauvais sort. Yes, eye mpe Ezwi ekoti yo. evandi. Bakoki kosala baloki yo. Yes. Esimbi. Amen. Il y a des activités. Ozali na misala. Tu pries tous les jours. Ozobondela mikolo nyonso. Mais les activités ne vont pas bien. Kasi misala ezokende liboso te. Et après, Na nsima, par terre. ah, okwei. C'est que mot de passe na yo Cela ezali veut à la dire, portée de ah, tout le monde. ton mot de passe eza mpona moto nyonso ayebi yango. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Le nom de Jésus, c'est le nom qui nous a été donné. Kombo na Yesu eza kombo epesamela biso. Je ne peux pas négliger cela. Nakoki koboya yango te. C'est le nom qui sauve. Eza kombo C'est ezobikisa, le nom qui fait tout. oyo ezosala nyonso. Mais une chose, Kasi eloko moko, c'est mot de passe par défaut. ah, ezali mot de passe par défaut. Les sorciers l'utilisent aussi, hein. Bandoki mpe basalelaka yango. Je me souviens un jour, Nazokanisa mokolo moko dans la Bible, wi kati na Bibilia, Nani Mokonzi, Yesu. Nani Mobikisi, Yesu. Betelanga maboko. Acclamé, encouragé papa na maboko, voilà. Namona lokola sepeli te ndenge. Aïe. Tuna moninga na osepeli te. Dis à ta voisin. Alléluia. Ah. Balobi Marc chapitre 9 verset 38. Marc chapitre 9, les 38e verset. On Autant se lève. Luc chapitre 9 verset 49. Luc chapitre 9, le verset 49. Totelemi mpona komema maloba na Nzambe. Marc chapitre 9, verset 38. Yes. Jean lui dit, Jean alobi. Maître, Nkolo. nous avons vu un homme qui chasse les démons en ton nom. Tomoni mutu moko azobengana bademo na kombo ya nani? Kombo na yo. Et nous l'en avons empêché Mpe topekisi ye. parce qu'il ne nous suit pas. Po ete azolanda biso te. Bofanda. Tanga Luc chapitre 9 verset 49. Luc 9, 49, je lis au nom de Jésus. Jean prit la parole Jean azwi liloba. Et dit, Alobi boye. Maître, nous avons vu un homme qui chasse le démon en ton nom et nous l'en avons empêché parce qu'il ne nous suit pas. Ah, 50. Ne l'empêchez pas, lui répondit Jésus, car qui n'est pas contre vous est pour vous. Oyoki. Amen. Quelqu'un est venu comme par hasard. Moto aye kaka na Il n'était pas le disciple de Jésus. Azalaki moyekoli Il ya Yesu n'est te. pas reconnu par les Abayebaki ete apôtres. na bantoma. Il chassait les démons au nom de Azotengela Jésus. bademona na nkombo na Yesu. Mais Jean et Kasi tous les disciples ont Yohane- voulu l'empêcher. Bayebi na kopekisa ye. Ils ont amené le rapport auprès de Jésus. Bakombi On dit, emesongo Maître, pa on Yesu. a vu une personne Tomoni en moto train moko de chasser les démons en ton nom. azobenga na bademona na nkombo Il na n'est pas yo, de nous. kasi aza ya biso te. On a voulu l'empêcher. Balingi Mais bapekisa Jésus, ne ye l'empêchez pas. te, botika ye. Amen. Le nom de Jésus est universel. Ah, nkombo na Yesu eza Tout le mpona moto monde peut nyonso. l'utiliser. Moto nyonso akosalela yango. C'est le nom le plus puissant. Eza na nguya. C'est le mot de passe par défaut. Ezali mot de passe nzela ya Au nom de kofongola Jésus, pardon. tu as été béni. Ah, na nkombo na Yesu opambolami. Mais pour protéger tes biens, Kasi mpona kobatela biloko na yo, il y a une chose. eza na eloko moko. Amen. Loba amen. Amen. Tout le monde oyebi yango. Est ce que tu le connais? Nani mokonzi? Yesu. Il y a un mot de passe secret. Eza na mot de passe nzela ya Donc sekele tout le monde doit l'utiliser oyo moto nyonso esengeli asalela pour vivre le miracle. mpona kobika bikamwa. Sinon, vous allez patauger dans la Wana okoyeba na kokakama kati na Ou bomoi. alors vous en avez, To okozwa yango, vous utilisez, ozosalela yango, mais sans le savoir. kasi na kozanga koyeba. Mais aujourd'hui, Kasi lelo vous aurez la connaissance bokozala na de ce boyebi que vous allez faire. ya oyo bino bokosala. Nana, yoki? Amen. C'est que oyebi oyo nazosala, Je nazosala connais ce que je pona suis en train de faire. boye. Ah, j'ai fait pour Vous telle serez chose. protégés. Okobatelama. Vous serez intouchables. Moto akosimba kozala te. Vos biens, Biloko na yo tout ce qui vous appartient. nyonso ezali ya yo. Le diable ne va jamais vous toucher. Satana akosimba yango te. Parce que votre mot de passe a été codé. Po ete nzela na yo eza ya kokangama, moto ayebi yango C'est te. tout. Yo moko Amen. noko fungola. Yes. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Il y a un mot de passe par défaut. Ezali na nzela ya kofongola par défaut. C'est-à-dire un mot de passe standard. Elingi loba ete eza mpona moto C'est-à-dire nyonso. tout le monde Moto nyonso peut l'utiliser. akoki kosalela yango. Bayebi ki osambelaka. Yes, Yango bakoya komeka kaka na makambo osambelaka. Amen, yes. Oyoki nga? Amen. Osala erreur, bazwi yo. Ah. Mot de passe ekei, basili. Aïe. Bakomi komanipuler yo lolenge nyonso. Nyonso, amen. Alléluia, bana Nzambe. Amen. Il y a aussi un mot de passe Ezali na nzela ya kofongola privé. Ah, oyo ya yo moko. Donc tu peux l'utiliser. Yo kaka okoki Et kosalela yango garder tes biens, mpe mpona kobatela biloko na tes yo, richesses, bozwi na tes yo, chances ou ton étoile. bachance no to monzoto na yo. Plusieurs le savent, Bato ebele bayebi yango, mais ils ont oublié. kasi babosana. Plusieurs le savent aussi, Ebele bayebi yango mais mpe, ils utilisent mal. kasi baosalela yango na nzela mabe. Ou sans la connaissance. To na kozanga boyebi. Il faut un homme Esengeli pour moto déverrouiller. aya afongola ai. J'avance. Nazokoba. Nayebi ke tolingi tosilisa. Yes. Alléluia. Amen. Naloba. Loba, papa. 1 Jean chapitre 5 verset 6 1 Jean 5 à 8. Oyeba mot de passe na yo. Osalela yango. Esili. Mot de passe na yo. Nzambe apesa biso nyonso. 1 Jean 5, 8. 1 Jean chapitre 5 verset 6 à 8. Kangaka ba verset nopesa. Bien. Yes. La nouvelle que nous avons apprise de lui et que nous vous l'annonçons, c'est que Dieu est lumière et qu'il n'y point en lui. 1 Jean chapitre 5 Les verset versets 6 à 8. C'est lui, Jésus-Christ, Ok. qui est venu Naloba, avec de l'eau. Écoutez, Yoka. landa bien. Suis très bien. Ba lecteur na bo erreur. Il faut botangaka Bible chaque jour. Amen. Parce que napesi verset ezala te na répéter mais yo otangi verset mosusu. Yes. Ok, c'est une erreur grave. Ezali mbeba moko monene. Ok, tanga. Yes. 1 Jean chapitre 5, le verset 6 à 8. Ok, yoka. C'est lui, Ye nde Jésus-Christ, Yesu Kristo qui est venu avec de l'eau oyo ayaki na mai et du sang, mpe aya lisusu na makila. Non avec l'eau seulement, Kaka na mai ya pamba te. Mais avec l'eau et avec le sang. Ayaki na mai mpe ayaki na makila. Et c'est l'Esprit qui rend témoignage, Na esprit ezopesa témoignage ya makambo oyo. parce que l'Esprit est la vérité. Parce que esprit ezali nde vérité. Car il y en a trois qui rendent témoignage. Yes. Mot de passe na yo ezali na trois choses. Amen. Yoka, trois qui rendent témoignage. Ah, biloko C'est misato quoi? ezotatola. Première chose, Ya liboso, l'esprit, ezali molimo, hein? l'eau L'eau mai et le sang. et le sang. mpe makila. Et Est-ce les trois sont d'accord. Les trois sont d'accord. Biloko misato na ezali Le elongo. mot de passe n'est pas secret. Ah! Ton mot de passe secret, Nzela ya kofongola c'est l'eau, na secret ezali mai. c'est le sang Ezali et makila. c'est l'esprit. Eza molimo. Ces trois choses sont d'accord dans ta vie Biloko misato wana nyonso eza pour protéger mpona tout ce qui t'appartient, kobatela nyonso ezali ya yo, pour te protéger mpona toi-même. kobatela yo moko. Le sang, Makila, pas seulement le sang, mais il faut de l'eau. Pas seulement le sang et de l'eau, il faut l'esprit. Ezali mpe molimo. Les trois choses sont en tout cas efilées. Ezali esika Si tu as ces trois choses, soto biloko misato tu as wana, tout. oza na nyonso. Si tu as ces trois choses, Soki biloko tu misato wana, protèges tout. ezobatela Tout ce nyonso. qui t'appartient, Nyonso ezali ya yo. personne ne peut le toucher. Moto akosimba yango À aza moins te. que toi-même tu ouvres des portes. Wana yo moko ofongola bikuke. Écoutez, Yoka. la Bible dit, Biblia elobi dans le livre d'Hébreux, na mokanda ya Ebele, la Bible dit ceci, Bible elobi Hébreux boye. chapitre 9. Ebre 9. Sans l'effusion du sang, Ah, na kozanga personne ne peut être sauvé. moto moko te akobika. Sans l'effusion du sang, Na kozanga makila tu na ne peux Nzambe, pas être béni. Tu okopambolama ne seras te. jamais béni. Il faut qu'il y ait le sang. Esengeli makila Il faut que ezala. le sang coule. Esengeli makila Mais ekita. le sang marche ensemble avec de Kasi l'eau. makila etambolaka elongo na mai. Dans la Aïe, vie aïe, d'une aïe. personne, Ah, si le sang est sili, okufi. Ah, Ce qui peut mal sili, ah, okufi. Il faut l'aider. Yes, biloko mibale wana On ezala ne peut elongo. pas séparer l'eau et le sang. Bakoki kokabola mai Mais na toi, makila dans te. tes prières, Kasi na makila tu na demandes kosala. seulement que le sang. Osengaka makila. Si oublie que de l'eau. Obosani mai. L'eau est très important dans ta vie. Makila eza na motuya mpe mai eza Vous motuya. êtes déshydraté. Ah, oza su na mai te na nzoto na yo. Dans vos corps, Eh, dans vos activités, na misala na yo, vos activités sont déshydratées. Eh, misala na yo ezangi Parce que vous voulez seulement le sang, po ete bozobelaka mais vous oubliez de l'eau. Ozobosana makila. Or, c'est l'eau qui donne la vie. Po ete mai nde ezopesa bomoi. Et le sang donne la vie aussi. Makila mpe ezopesa bomoi. Vous avez les activités, Boza na misala, mais vous demandez le sang de Jésus. Parce que- Couvre mes activités. Le sang de Jésus. Mais vous oubliez. Obosani mai. Mais ici, la Bible dit les trois choses. Awa balobi biloko Sont misato d'accord. ezali elongo. L'eau, Mai, le sang makila et l'esprit. mpe molimo. Mais examinez bien. Kasi mitala malamu. Tu connais ces choses. Oyebi makambo oyo. Mais pour les mettre en pratique, Kasi mpo tia wana c'est tout misala un problème. ezali kokoso ayaya. Mais moi, Kasi ngai, Dieu m'avait révélé Nzambe atalisa ngai depuis l'an 2001. Ah, uta 2001. J'étais encore trop petit. Naza na mwana moke. J'ai commencé à utiliser ça. Nabandi kosalela yango. Parce que je venais Po ete dans nautaki une famille, na libota, bien qu'une famille noble. ah, ya bato ya Mon mbongo. père, grand chef, Ah, nkumu. il fut un Mfumu. grand chef groupement. Azalaki mfumu. Et ma Ibokoso. mère, Ah, la fille mama na nga mwana d'un chef coutumier. ya chef coutumier mpe. Comprendre Makambo. Bososola makambo. Et celui qui m'a pris dès le bas âge, E moto oyo asunga na c'est un bomoi, prêtre catholique, azali sango ya katolike. grand cultiste. Ah, moto ya mystique. Ah, vous comprenez, hein? Amen. Soki yo me okufa. Aïe. Loba amen. Amen. Tala no makambo bongo. Regarde bien ces choses. J'étais encore enfant. Nazalaki mwana moke. S'il va aller au cimetière, le Asoki cimetière, nake na cimetière, il me réveille. Alamusi nga. Mon fils se réveille. Mwana nga, alamuka, tokende. On va au cimetière. Tokei na cimetière. Nabi na ndoto te. Ah, c'est pas dans la Ndenge ya vision. kindoki te, parce qu'on on arrêtait même des sorciers. Tobandaki kokanga atako bandoki. Nalamuki. Ah, je me réveille. Ok, il y a la soutane ya noir. Yes, il prend sa soutane noire. Na étole ya mauve. Et Mais puis, akolata yango te. étole Étole wana ya mauve, asali prière, agumbi yango, apesi nga, nga nasimbi yango. Ye liboso, nga Na na nsima. nsima. Alléluia. Amen. Esili, biso wana tozokende. Totambolaka jamais. Tobanda kotambola jamais na katikati ya balabala. À moins que tolingi tokatisa. Soki te, kaka pembeni ya nzela. Coin ya nzela. Même na lumière eza. Même na lumière eza Eza te. te. Ata boza na torche. Bozoya bokomona biso te, mais biso tomona bino. Yes, kaka na coin ya Mpe nzela. azoloba, baoyo bazoya. Ah. Ah, bana bango kindoki te, bato normal. Tozoya, tozoya. Soki kaka mutu mabe, abi omoni mutu wana. Ndoki ye wana. Zela tokanga ye. Dès que les sorciers arrivent là où nous sommes, Ntango ndoki azokoma na biso, tokomi mbala moko. okobe, arrête! Ah, telema. S'il dit arrête, Soki otelemi. sur place ndoki aoya boye, tout akangi ye, boum, nakufi, totala boye. Maman légionnaire, maman présidente, ya ba mama, maman légionnaire, ya église. Anyata ye makofi ti ya ntango anyataki likolo. Mama telema. Akobwa te. Tomemi azani. Ti na ndako, Bolumbu. atoke mobala alamuki. Ayi wapi mwasi na yo? Abi, hein? Seka aza olala, abi, tala ye malamu. Ake, aza te. Ake na toilette, aza te. Aluki titi. Naboyi kotanga kombo, eh. Mpo nayebi na kombo na ye. Amen. Bana na ye baolandanga. Ti, abi, namona te. Abi, mwasi na yo ye. Aza na misala mabe. Ah. Awabi kwaye. Zwa ye. Loba amen. Amen. Papa aza kaka bo. Yes. Abi soki ozongi lisusu tour oyo nakoboma yo. Amen. Ale papa kanga ndako. Mais maman na ndenge animaka na église. Yes. Na kobina. Ah. Très gentil. Eh, yaya. Na pas l'idée. Ah. Bandoki bazalaka Tala na na makambo. gentillesse. Et on connaît jusqu'au cimetière. Yes. On arrive dans le cimetière. Tokomi na cimetière. À l'entrée, Nakokota. atelemi, Yes. atali prière, après azongisi makoti I D hein, akota marche arrière. Ah. Na entrée. Yes. Eh, atali to ye liboso nga nsima. Ah. Asali prière ka prière nala te. Après abaluki atie 1 D abaluki. Bon nga akoti na nga normal. Yes. Voilà toza azo inspecter. Yes. Baton. Azotala. Yes. Oyo aza. Ah. Oyo aza. Oyo azali. Abi ah oyo aza te. Ah, oyo azali Ah, te. papa oyebi ndenge abi te yaka. Omoni na tombe ata batie ba carreau. Ah. So omoni ata mwa trace moke. Place abimaka ngwana. Ah. Akotela mpe kaka abimi aza te. Yes. Ah moto oyo il faut tozwa ye. Toke luka ye. Toluki ti rien tobimi. Toke totamboli ti ville mobimba. Yes. Tozwi ye tobi tozonga na 12 heures. Ah. Heure bazwaka pause. Yes. Il a des choses. Hein. Eza na makambo. 12 heures. 12 heures ekoki. Tomati jeep. Wow, toye sikoyo na oh moto nyonso amona toye totelemi. Asali prière akoti na normal. Mais na butu akotaki na Nakozonga nsima. Tokoti atali ah, aza pe te. Tiens! Toke na cimetière ya l'État. Toke kuna aza te. Toluki ti nde toya kokanga ye. Loba amen. Amen. Wana tokoloba na mois ya août témoignage na nga. Yes. Makambo oyo ainsi de suite nde bokolanda yango. Amen. À suivre. Yes. Nani mokonzi? Yesu. Mais je viens de là. Kasi nauti Ma wana. vie ne marchait pas. Bomoi na ngai ezotambola Et te. Dieu m'a révélé. Mpe Nzambe atalisi nga. Attention. Sala keba. Ton mot de passe. Ah, mot de passe na était yo. ouvert. Ah, efungwami. Il faut coder yango. Il faut kotia. Moto akomanipuler. Aza te. Faut kotia nzela na Moto yango. akokota. Aza te. Même attaque. Ekoya te. Depuis que j'ai commencé. Wuta na banda. Mon père spirituel. Tata na ngai ye wana. Celui qui m'avait délivré. Oyo akangola ngai. Celui qui m'avait donné le baptême. Oyo apesa ngai libatisi. Il est là. Yes, aza wana. Ti lelo nazwa no attaque te. Yes, Oh jusqu'au ndoki jour. batake ngai na moto oyo Ah. nazwaka te. Amen. Lobaka mot de passe. Mot de passe. Yesa moninga okozwa yango lelo. Okozwa yango lelo tozwi yango. Salelaka yango. Salelaka yango. Okomona bikamwisi. Okomona bikamwisi. Tu vas réussir dans la vie Okolonga na bomoi. selon la mesure que Dieu a disposée en ta faveur. Ah, na lolenge Nzambe atie na nzela na yo. Parce que tu seras blindé. Po ete okozala moto. Le sang de Dieu. Makila na Nzambe. Et n'oubliez pas l'eau. Mpe kobosana C'est mai très te. important. Eza motuya. Écoutez Esaïe chapitre 59, verset 19. Esaïe Je vais 59, clôturer pour compris. le verset 19. Na ina kanga Parce qu'il y a d'autres choses. Hein? Yes. Nakoloba yango mais nakoloba yango na en secret to pe naloba yango ndenge bon naloba yango na émission ici je ne saurais pas. Yes. Ah voilà, je dois vous révéler des choses. Esengeli natalisa bino ba makambo. Ce monde est pourri. Ah, mokili eza ya kobeba. Lisons. Totangi likomi. Ésaïe chapitre 59, le verset 19. OK. Yeah. On craindra le nom de l'Éternel Ah. depuis Ok. l'Occident. Il faut obanga kombo ya Nzambe depuis mo ebimaka. Yes, wuta mo ezobima. Et sa gloire depuis le soleil levant. Ti le bipai mo ebimaka, ti bipai mo ekitaka. Bobanga kombo ya Nzambe. Yes. La crainte de Dieu. Ah, kobanga Nzambe. Quand l'ennemi viendra comme un fleuve, Ah. Soki monguna aye ata munene lokola ebale. Yes. l'esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Oyoki? Molimo na Nzambe L'esprit de ekokimisa. l'Éternel le mettra quoi? Molimo na Nzambe ekotia ye wapi? C'est-à-dire, si tu Ekokimisa. demandes ces trois choses, Soki oseki biloko misato wana, L'eau, mai, le sang, makila, et le Saint-Esprit, mpe molimo mosantu, et tu marches dans la crainte mpe de Dieu, ozotambola kati na kobanga je Nzambe, te dis vrai, nazoyebisa yo tout solo. ce qui appartient Ah, nyonso ezali ya yo. sera intouchable. Ah, bakosimba On a te. code moko secret. Yes, eza code sekele. Parce que l'Esprit de Dieu va mettre en déroute tout le monde. Po ete molimo na Nzambe ekotia na Même nzela- le diable. atako Satana ye moko. Encore résister au thé. Yes, il ne résistera pas. Même les sorciers, Atako même bandoki, ta propre mère, atako mama même na ton père atako ne tata na peut yo. rien. Akoki kosala Même eloko ton te. père spirituel Atako tata ne na molimo. peut rien. Akosala eloko Même te. si on te maudit, Atako balakeli la yo. malédiction est déniée. Yes. Amen. Aïe, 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 aïe. Amen. Mon père spirituel, là, oh, j'ai été maudit Tata na nga plusieurs sawa. fois dans Balakelanga l'église. babalebele na ecclesia. Livré au diable. Bapesi nga Dans na Satana l'église. kati na ecclesia. Amen. Mais une chose, Kasi eloko moko. loba mot de passe. Mot de passe. Eye ekoti te. Ekoti te. Donc, Ededi. tala, ba livré na Satana. Yes. Ba telemi so telema wana Ah. otelemi. Église to telema. Yes. Tozo kabai na Na Satana. Satana. Ainsi de suite tout tout. Satana joyale. Ah. Ba to telema. Yes. Eh, eh, Satana Ah. toka. Joyeux. Joyeux. Yes. Devant l'église. Ah, liboso na eklesia. Makolo eyeli nga kilo Ai, nakotelema te. ai. Nzambe na ngai. Ai. Nazongi na ndako naolela. Yes. Nzambe na nga, Nzambe na mawa. Kita osalisanga. Nzambe na nga, Nzambe na Papa, mawa. eh, kita osalisanga. Nzambe na nga elikya basantu. Kita osalisanga. Papa babwakisi ngai e. Kita osalisanga. Papa nakomi na suka. Kita osalisanga. Papa mosungi akokamwa. Kita osalisanga. Nzambe na nga, Nzambe na mawa. Kita osalisanga. Du coup, Na mbala moko. Jésus a opéré un miracle. Yesu asali bikamwa. La malédiction a changé en bénédiction. Elakeli ebongwani na lipamboli. Jusqu'à maintenant, Ti lelo. parce qu'il y a un mot de passe. Ete ezali na nzela koleka. Verrouillé, loba verrouillé. Verrouillé. Verrouillé yango. Kanga yango. Mot de passe na yo. Ese kanga. Verrouillé yango. Kanga yango. Otakokota te. Aza te. Ne donnez pas accès au Satan. Kopesa nzela na Satana Parce que te. la Bible dit, Biblia ezoloba. ne donnez jamais l'accès au diable. Kopesa nzela na Satana Mais te. toi, tu as donné accès au diable Kasi yo pesa nzela na par Satana. tes péchés. Ah, na masumu na yo. Ce qui fera que ton mot de passe soit Oyo esala déverrouillé, en sorte que mot de passe ce sont les péchés, ezali masumu. l'immoralité, Ah, mabe. l'escroquerie, Ah, escroquerie. l'impudicité, Ah, kindumba. les mensonges, Ah, lokuta. les vols, Ah, koyiba. les rancunes. Ah, barakili kokanga Et ainsi de suite. Yes, makambo mosusu. Ces choses-là Biloko wana. sont contre le Saint-Esprit. Ah, molimo mosantu alingi yango te. Une question, papa Justin posé. Eza na Parce que motuna. nous voulons prier. Yes, tolingi tobonde. Papa, tala, berger Gilio, Yes. Bongama to, tala, ba mot de passe ba oi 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 ba bimisa Ah. ezala déverrouiller kende libela. Yes. Ko to lingi to verrouiller ya biso. Amen. Mot de passe a bien olata ngo bana ko utiliser. Yes. Chaque fois, Mikolo nyonso. chaque jour, Ntango nyonso. on utilise des téléphones, Basalelaka des ozali bato. ordinateurs, et ainsi de Ordinateur. suite. Yes. La même chose. Lolenge moko. Tous les jours. Mikolo nyonso. N'oublie pas, Kobosana te. L'eau. Mai. n'oublie pas Kobosana te. le sang Makila. et n'oublie pas l'esprit. Mpe kobosana te molimo. Amen. Siko opesi moto micro ya kokanga. Ai. Bon, papa alobi na Bible mot de passe ezali esprit, l'eau et le sang. Ah. Bon, sikoyo ndenge verrouiller yango, okoverrouiller yango ndenge nini po ke mot de passe ezala ya yo moko moto mosusu accéder te. Alléluia. Amen. Nous voulons prier maintenant. Tolingi tobondela sikoyo. Et quand nous allons prier, Ntango tokobondela, on va prier pour ces trois choses. tokobondela mpona biloko wana misato. Loba amen. Amen. C'est-à-dire, Il nazwi mot de passe. Je prends le mot de passe. Sikoyo nalingi na verrouiller. Je vais maintenant vie na verrouiller nga. ma vie. Na verrouiller, hein, na verrouiller, hein. J'ai verrouillé Na verrouiller mbongo na nga. Yes, mon argent. Oyo nyonso nakozwa. tout ce que je vais avoir. Nazo verrouiller. Je yango. vais verrouiller ça. Bana na ngai. Mes enfants, Mwasi na ngai. ma femme, Mobali na ngai. Na mon mari, verrouiller je bango. vais les verrouiller. Par le sang de Na Jésus. nzela makila, Par l'eau na de Jésus. nzela ya mai ya Yesu, Et par l'Esprit Saint. mpe na nzela molimo mosantu. Wana o verrouiller. Là, tu verrouilles. Oyoki papa. Amen. Mais sikoyo soki o marché na sanctification, o marché na crainte ya Si Nzambe. tu marches dans la crainte de Si tu Dieu, marches dans la crainte de Dieu, ozotambola na kati na kokanga etikali Nzambe, verrouillé ça libela. reste ainsi. Etikali lolenge wana. Mais si tu commences à pécher, Kasi soki obandi kosumuka, yo moko obebisi. ah, efungwami yango moko. Oyoki? Amen. Sikoyo ezosenga oya lisusu kobongisa. Amen. Parce que toi-même peut-être tu ne pourras pas. Ah, ekozala yo moko okoka te. Et nous a donné le pouvoir. Ah, Nzambe apesi biso mpiko. Jean chapitre 20 verset 23. Jean chapitre 20, le verset 23. Parce que obebisi yango, oh, nabongisa nga moko. Bongisa omona ntango mosusu esimbi, ntango mosusu esimbi te. Amen. Yaka epai ba spécialiste. Yes. Nga nakendeki na Botu. Amen. Na ville na Botu. Bafungoli. Bafungoli. Du téléphone. Nabengaki nga moko esimbi Esimbi te. te. Nameko esimbi te ti ebloqué téléphone ekangami. Aïe. Alléluia. Amen. Je n'avais pas même l'accès à mon téléphone. Nazalaki na nzela te ya kokota so na Nake pa ba téléphone na ngai. spécialiste. Yes. Tanga. Jean chapitre 20, le verset 23. Et Bozoumela. à qui vous pardonnez les péchés, Yoka. il... Reprends encore parce qu'on n'a pas bien suivi. C'est à qui vous pardonnez les péchés, ils leur seront pardonnés. Ouais. Et c'est à qui vous les retiendrez, Ils resteront ils leur seront retenus. retenus. Est-ce que Yoki? Amen. Dieu nous a donné ce pouvoir. Nzambe apesi biso mpiko L'apôtre wana. est là. Ntoma aza Les wana. pasteurs sont là. Basali na Nzambe baza Nous wana. sommes là pour vous Toza aider. wana mpona kosunga bino. Mais pas n'importe quel pasteur. Kasi moto nyonso te. Nani Mokonzi. Amen. Donc Nous avons ce pouvoir. Toza na mpifo Même dans wana. le livre de Matthieu chapitre 18, Kasi Matthieu la Bible dit 18, ceci. Biblia elobi boye: Tout ce que vous lirez ici sur oyo la terre nyonso sera bokokanga lié na dans les cieux. ekokangama Tout ce que likolo. vous délirez Oyo ici. bokofongola na Donc se soki obebisi, na likolo, yaka tosunga yo. Yes. Oyoki nga malamu? Amen. Lelo. Aujourd'hui. Loba lelo. Lelo. Mot de passe na nga. Mot de passe na nga. Etikali ya nga. Etikali ya nga. Nakodeverrouiller yango te. Nakodeverrouiller yango te. Et pas n'importe qui. Et pas n'importe qui. Code na nga. Code na nga. Eza ya nga. Eza ya nga. Nakopesa mutu te. Nakopesa moto te. C'est un secret que je faisais tous les jours. Ezali sekele oyo badosala Mais mikolo Dieu a nyonso. dit de vous les dire aussi. Nzambe alobi napesa bino mpe yango. Mais je suis quand même très gentil. Nazali gentil na bino. Je pouvais aussi refuser. Nakoki mpe koboya. Alléluia. Amen. Vous voyez, Omona. si vous ne faites pas ça, Soki bozosala yango te, vous allez patauger. okoyeba na Vous pouvez réussir. Je ne dis pas que vous n'allez pas réussir. Okolonga na Vous yo. pouvez réussir. Okoki kolonga mpe. Demain, après-demain, Lobi to lobi wana, vous retombez encore par okozonga terre. susu na se. Tala, soki moto azwa bitumba na vie, naza parmi bato bakombata mingi. Pour empoisonner huit fois. Na acide ya mutuka. Bato baza mituka bango oyo. Papa babendi acide na mutuka. Na famille oyo ya nga moko propre. Batie na biloko. Babi na binzambi nzambi na ye totala soki akokufa kaka kala mingi te. Kala mingi te. Ete eza ebele. Nga mpe nayebi te. Na ye nabondeli. Esili nalie. Babi baozela 5 minutes ebele. Esili. Banda banda ozela. J'ai été chassé de la famille. Babengana ngai kati na J'ai dit libota. chassé. Babengani On m'a ngai. traité d'un sorcier. Balobi naza ndoki. Ils ont dévoilé un secret. Ils t'ont empoisonné quatre fois. Toti acide okufi te. Awa te. Awa Oza te. na place awa te. Bima. On m'a Oza na chassé. misala mabe, oza ndoki. Loba nakoverrouiller yango libela. Nakoverrouiller yango libela. Acide te ekoti esala eloko te. Esala eloko te. J'ai été combattu d'une façon extraordinaire. Babundisaka na lolenge nyonso. Maudit par tout le monde. Balakeli na lolenge nyonso. Rejeté. Babwaki ngai. Minimisé. Ah, mais bila kokitisa Dieu ngai. m'a donné la victoire. Nga Nzambe apesi ngai elonga. Mais regarde bien ta vie. Kasi tala malamu bomoi na yo. Est-ce que tu as réussi dans la vie? Oyebi na kolonga kati na bomoi. Il faut être prévoyant. Esengeli ozala moto ozomona na Les mosika. Africains ne sont pas prévoyants. Ah, bato ya Afrika bamonaka na mosika te. Bazala kaka so likambo ekwe aluka solution. Quand la prudence fait défaut, le peuple tombe. Ntango bokebi ezali te, libota ekweyaka. Celui qui n'est pas prévoyant, il n'est pas prudent. Moto oyo aza na oyo amonaka mosika te aza na bokebi te. Dieu a constaté que parmi nous les chrétiens, Nzambe atali kati na biso bakristo, nous ne sommes pas prudents. Ah, toza na bokebi te. Il nous a recommandé d'être prudents comme les Nzambe serpents. ayebi biso tozala na bokebi lokola banyoka. Il faut être prévoyant. Zala moto ozomona C'est mosika. maintenant pour préparer ton Ah, avenir. ezali nde lelo mpona Il y a kobongisa de la lobi na yo. force aujourd'hui. Oza na bokasi lelo. Demain après-demain, tu n'auras pas Kasi la force. lobi to lobi na kozala na bokasi te. Oyo bombaki, Ce que tu avais oyo gardé, investisaki ndeko ya kosunga yo. Ça va t'aider. Mais lelo, Mais aujourd'hui, osala likambo échoué. Osala likambo. Non, mais échec eza dernier mot te. Tu vas réussir. Okolonga. Mais tu dois verrouiller ce qui Esengeli t'appartient. okanga oyo ezali ya yo. Même partout où tu vas mettre tes pieds. Bisika nyonso kotia matambe na yo. Bakomona yo te na bandoki. Bakomona te. Bakomeka, bayebeka no mutu mabe, aya. Akomi na esika wana. Amen. Babenga mutu mabe. Amen. Parce que mutu soki akomi na mboka wana, esengeli bazwa contrôle na ye. Yes, batale malamu. Aye kosala nini? Ah, aye koteka. Bon, on verra. Ba coincer, ba coincer, ba coincer. Futi. Omeka boye esimbi te, omeka okite mboka, oke mboka mosusu. Parce que oyebi te. Amen. Na opesa ba secret bien. Yes, je te donnerai les secrets. Alors, soki okiti na mboka nyonso. Yes, soko tu Dès descends. que tu arrives, Tant que qu'est-ce que okomi. tu peux faire? Nini okosala? Ah. Si tes pieds Soki makolo na foulent eniati. pour la première fois cette terre, Mpona kokota. qu'est-ce que tu peux faire? Nini okosala? Ah, boti na ngai naloba makambo mosusu, mais ngonga eza te. Tango okomi, eloko nini ya liboso okoki kosala? La première des choses, qu'est-ce que tu dois faire? Ata na avion. Ata wapi, ndenge ozokita kaka na aéroport, okiti boye. Pam. Paf. Yes. Tu peux faire même dans ton cœur. Okosala ata na motema na yo. Ndenge kaka onyati. Josué chapitre 1er. Josué 1er. Verset 1 à 3. Yoka, Le premier. na sote, totanga te, puisque ngonga ekoki. Eloko ya liboso esengeli osala, ezali nini? Ozwi possession ya esika. Obeze mabele wana. Amen. Yo obeze yango, bato bamoni obeze, mais bayebi te eloko yo osali. Ntango okóma na ndako, tuna ata okomi na butu, ata oyo ezala to mpe na boussole, ou otuni est ezalaka wapi? C'est Esika ni moyo ebimaka. Non, quand ça, c'est quoi, makambo ya très profond. Ce ne sont pas pour les enfants, ces Eza choses. mpona bana te. C'est pour les Eza grands. mpona bato bazobukuta déjà mokuwa. Yes. Référez-vous de mon enseignement, comment prier. Ah, lolenge nini? Papa Botala. Trésor ayebi yango. Yes. Mais les gens l'ignorent. Les gens Kasi toujours, bato ils bazobosanaka. oublient toujours. Bazobosana. Ce sont des mystères. Ezali mabombami. Avant de prier, Yambo tobondela, il y a des choses eza na qui makambo bloquent le code d'un homme. oyo ezokanga nzela ya moto. Dans ton corps, il y a des codes. Na nzoto no mpe eza na bacode. Oh, démon akokota. Démon akotaka na place akota. Oyebi yango? Yes. Eza place bakotelaka, place pe babimelaka. Amen. Il y a des portes d'entrée Eza na bikuke ya kokotela des démons. ya bademona. Et les codes sont là. Ah, mpe bacode ezali wana. Dans le corps humain, il y a des Na codes. nzoto ya moto mpe eza na bacode. Il y a combien de portes dans le corps humain? Ezali na bikuke combien? Tala nayebisa yo. Yes. Ah, namoni nasuki awa. Apôtre, nakangi parenthèse oyo nalinga fungola. Mpo ngonga ekoki. Amen. Loba amen. Amen. Nabi le corps humain Ah, nzoto ya moto a des codes. Eza na bacode. Il y a des portes. Eza na bikuke. Dans chaque porte, il y a des codes. Ah, na ekuke nyonso ezali na bacode na banzela ya kofongolela yango. Nako expliquer mokolo mosusu. Yes. Mais nazo flasher yo. Ah, je te Ke na flash. nzoto na yo. Dans ton corps, Il y a des portes d'entrée. eza na bikuke ya kokotela. Yes. Est-ce que Bolanda enseignement ya comment prier? Aïe. Nous avons combien de sens? Ah, cinq sens. Ah, cinq sens, ya? Yes. Ah. Okotanga yango? Aïe. Mais eza na ba sens mosusu. Ah. Oyo batanga te. Yes. Mais nga na awa na monde spirituel, Ah. nakoyebisa yango. Yes. Parce que je sais ce que j'ai dit. Nayebi oyo nazoloba. Première porte, Ah, ekuke ya liboso. eza sexe. Ah, ezali nzoto ya moto. Sois discipliné dans la vie. Ah, azala na alima na Eza nzoto na na. porte d'entrée ya ba démons eza sexe. Yes, amen. Nzela ya kokota ya bademona. Code mpe ezalaka. Yes. Tous les sexes eza ya mwasi to ya mobali. Ah, amen. Ah, Yesu. Eh. Yes, amen. Nafingi mutu. Te papa. Natongi mutu. Te papa. Nde ntango nakoya na profondeur na opesa na ba verset. Amen. Yes. Na ancien na nouveau testament makambo sexe esalaka. Ah. Soki osa nangi naloba. L'auditoire est confondu. Tata wana aza Yes. kotala ngai. Ah, amen. Tata wana ozolanda ngai tata Yes, amen. wana. Ayebi sikoyo papa nga nalobi oyo. Amen. Amiyebi place aza na poto papa wana. Yes. Nani mokonzi? Yesu. Est-ce que nafingi mutu? Te papa. Est-ce que natongi mutu? Te papa. Nalobi mabe? Te. Betela nkolo maboko. Beta maboko makasi mpona lokumu ya Deuxième Jésus. porte Ekuke ya mibale. eza na nsima. Yes. Ba PD bayebi te. Ah. Yo oza PD. Ah. Mais ba homosexuel. Ah. Bato ya miso mino basalaka yango. Bayebi eloko baosala. Ah, ba Code Yesu ezala basala. kuna na Yes. nsima. Eza porte d'entrée mpe na code. Amen. Nafungola. Fongola papa. Nakangi. Bofuta ngai. Code mosusu eza miso na yo. Yes, Omoni tes miso na yo. yeux. Yes. Eza porte d'entrée. Amen. Et sortie ya ba. Ya ba- Eza mpe na code. Amen. Mais yo miso no eza na code te. Yes. Ozalaka code par défaut. Ah. Otambola na mutu omoni ka jeune fille banda otikaki Yes. atikali na Oya ye. okokende kosala accident pamba. Problème eza te lula na yo. Yes. Yeba Ah. ofungola ba porte yo moko. Amen. Na avance, Avancez papa. napesa yo yango, Pesa papa. futanga kasi. Bon, pasteur yaka 12 heures ebeti. Aïe. Comme ça tokoya jour mosusu mpona topesa enseignement oyo. Oyoki? Amen. Eh, comment prier napesa quelques points. Yes. Mais mosusu napesa te. Amen. Nde ntango toya koenseigner yango. Mois de Yes. juillet ou août, soki Nzambe soki na voyage te. En tout cas, on viendra ici. Tokoya Pour rappeler ngai. Napesa bino yango. Yes, je vais vous les Et donner. ntango na kopesa bino, Yes. les gens seront disciplinés. Bato bakozala na alima. Porte d'entrée Satan aluka na bakonzi, na ba chef, Yes. na ba grand, Un. na ba pasteur, Yes. na ba archibishop, Un. na ba pape. Yes. Ya liboso eza sexe. Amen. Loba amen. Amen. Ah, Nzambe apambola bino. Amen. Oyo aza na mata koyoka. Ayoka. Oyo aza na makambo ya kosala. Asala. Loba code. Code. Secret na nga. Secret na nga. Nayebi yango. Nayebi yango. Pasteur Julien vient. Pasteur Nous Julien voulons yaka. prier. Tolingi tobondela Dieu va Nzambe. vous visiter maintenant, pas demain. Mona yo lelo sikoyo lobi te. Bondela penza omona makambo esalama sikoyo. Yes. Bayembi, Dieu me dit, tous les chantres, Mayembi nyonso. boza na jeûne prière à 3 jours. Yes, vous allez prier. Bokomi na Pendant 3 jours. bonzoto. Amen. Moïse, polele. Yes. 3 jours, il y a Ah, jeûne. Ah, Amen. Amen. président, répétons bayembi nyonso. Bao baza te, yebisa bango. Oyoki? Amen. Après prière, beaucoup na réunion, bo fixer jour, na jour bana, na jour bosis. Je vais prier pour vous. Nakobondela. Parce que boza bayembi ya mokili te. Ya mi bayembi mingi ba réussir te. Amen. Ba yemba bien. Mais eloko te. Amen. Vie na bango e marché te. Amen. Bino bokoza bongo te. Nabi 3 jours. Biloko misato. Bosala réunion après prière. Amen. Merci beaucoup. Matondo mingi. Pasteur Julien, zwa biso na losambo. Est-ce que okobetela Nzambe maboko makasi? Gloire à Jésus. Te, beta penza maboko ya esengo wana. Gloire à l'Éternel. Ozwi mot de passe ya vie na yo. Beta maboko, beta maboko. Beta maboko. Alléluia. Avant otelema, tobebisa ba mot de passe nyonso ya mabe. Tuna bato basalelaka iPhone, babengaka yo système moko ake ko écraser mot de passe oyo abosanaki to compte iCloud oyo ya mabe wana. Balongola Okende yango. nango ba écraser yango. C'est que mot de passe nyonso ya mabe batia na vie na yo. Afin que basalela étoile na yo, afin que basalela ba chance na yo. Lelo toza ko écraser yango. Alléluia. Lelo toza ko réinitialiser yango. Comme ça, ozongela kosa mot de passe oyo moko ko instaurer na vie na yo. Amen. Ozokumba mutu na yo ozoyebisaka Nzambe ayokela yo mawa. Gloire Parce à que Bible ezoba que la prière d'un pécheur est une abomination devant Dieu. Nzambe ayokela yo mawa. Alléluia. Afin que nzela nyonso oyo ofungolaki, oyo bazwaka se ya koyiba mot de passe na yo, ya kokota na vie na yo, Alléluia. nzela ekangama lelo. Nzambe ayokela yo mawa. Tobondeli. Alléluia. Na kombo na Tombola Yesu. mongongo, bondela, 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 bondela. Prie le Seigneur. Bondela, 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 Bondela bondela, bondela, Nzambe. bondela. Yebisa Nzambe. Alléluia. Yebisa Nzambe. Senga pardon epai na Nzambe. Yebisa Nzambe alimbisa. Yebisa yokelo Yebisa mawa. Nzambe ayoka mawa. Yebisa yokelo Na mawa. bomoi na yo. Yebisa yokelo Na mawa. baporte ofongolaki. Yebisa yokela yo mawa. Yebisa Nzambe, Ayokela alléluia. yo mawa. Alléluia. Opesaka accès par rapport na conduite na yo. Opesaka accès na vie ya kindumba, na vie ya immoralité, Alléluia. na vie ya masanga, Jésus. na vie ya kuta, na vie ya moyibi. Jésus. Nzambe ayokela yo mawa. Alléluia. Bondela, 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 Alléluia. bondela. Seigneur, je veux ton pardon. Car la Bible déclare, tu n'exorces point le pécheur, mais tu exorces celui qui fait ta volonté, Yahweh. Il y a des fois, je n'avais pas fait ta volonté. Il y a des fois, je n'avais pas observé ta parole. Il y a des fois, éternel et Dieu, je me suis écarté de tes ordonnances. Yoka. Mais voici, Seigneur, implorer ta miséricorde. Yoka. Il est écrit que sans l'effusion du sang, il n'y a pas le pardon du péché. Ozotombola mungongo na yo, Alléluia. osala prière na maboko na yo. C'est qu'ozosala ngo ozobeta maboko. Alléluia. Ozotombola mungongo, le sang de Jésus est sanctifié yo, est sanctifié corps, est Alléluia. sanctifié âme, est Alléluia. sanctifié esprit, est sanctifié ma pensée. Alléluia. Beta maboko, tombola mungongo, Au nom bondela. de Jésus. Alléluia. Na kombo na Yesu. Nzambe toye kosenga makila. Makila oyo epesa biso elonga. Makila oyo esomba biso afin que tokoma bana na Nzambe. Makila oyo ebimisa biso kati na baloi. Makila oyo ebimisa biso kati na baordonnance. Makila oyo ebimisa biso kati na balois établies. Et ce matin, Seigneur, nasengi makila wana. Yango Le eya sang de ekota. Jésus. Le sang Esokola de l'agneau. elave. Le sang immolé. Au nom de Jésus. Ndenge makila ezosukola. Na kombo na Mai Yesu. ezopetola. Alléluia. Ozobelela mai na ye. Le sang de l'agneau. Epetola yo. Alléluia. Epetola yo. Le sang de Jésus. Epetola yo. Le sang de Epetola yo. Jésus. Alléluia. Epetola yo. Epetola yo. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Rabakonda babasuka. Ika sokatariaba. Imana yuka dabababasheka. Rebabababababababa. Au nom de Jésus. Yes. Alléluia. Sikoyo telema likolo, s'il vous plaît. Avec Alléluia. beaucoup de respect que je vous dois. Totelemi likolo. Eloko moko nana posa siko o comprendre eza que il s'agit de ta vie. Naa na poso oyeba nyonso te, mais nayebi so kaka il s'agit de ta vie. Amen. Et quand il s'agit de ta vie, faut le faire, fais-le correctement. Alléluia. Amen, amen. Na oyo etali bomoi na yo, soki esengeli osala yango, sala yango ndenge esengeli. Telema likolo, obondela Nzambe mpo na vie na yo. Tozobanda kodétruire bamot de bacode nyonso batia na vie na yo, afin que yo moko ozwa accès te, mais bango bazwa accès ya koutiliser vie na yo. Libala oyo esengela kobala, batia code moko boye, yo mwa yo accéder eza te, mais bango baaccéda na place na yo. Lelo mot de passe wana ebeba to ebeba te? Ebeba. Yo moko yoka kwa na se. Nalobi boye, mot de passe nyonso batia na vie na yo, afin que yo salela te, mais bango basalela vie na yo, lelo ebeba to ebeba te? Ebeba. Mot de passe oyo batia afin que bautilisaka étoile na yo, bautilize bachance na yo, bautilize mbongo na yo na ntongo ya lelo, ebeba to ebeba te? Ebeba. Ozoganga makasi, ozoganga mpenza makasi. Tokei. Hey, Yawe! Hey, Yahweh! Hey, Yawe! Hey, Yahweh! Mot de passe nyonso Mot de passe nyonso oyo batia na vie na nga, oyo batia na vie na nga, nayeba yango, nayeba yango, nayeba yango te, nayeba yango te, lelo, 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 ebeba, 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 ebeba. Au nom de Jésus, bebisa yango. Nalingi na bando otanga bamot de passe nyonso na otanga, yaya. Ozobeta maboko. Voilà. Ozoloba te yango, loba na écrase yango. Alléluia. Oyo nyonso nga na otanga, loba na écrase yango. Yango. Ezala mot de passe ya richesse, Na écrase yango. Ezala mot de passe ya mariage, Na écrase yango. Ezala mot de passe ya bana, Na écrase yango. Ezala mot de passe ya mosala, Na écrase yango. Au nom de Jésus. Siko comprendre que eza prière d'autorité. Ah. Ozobeta maboko, Yes, sir. ozonyata makolo, Alléluia. obandi koécraser Voilà. nyonso ya mabe. Banda Alléluia. koécraser yango. Alléluia. Nini yango ezokanga yo? Alléluia. Mot de passe nini ya mabe batia na vie na yo pour que bloque makambo ya vie na yo lelo? Alléluia. Pouvoir epesameli yo. Alléluia. Banda koécraser. Alléluia. Voilà, banda koécraser. Écrasé. Voilà. Bebisa. Voilà. Bebisa yango. Voilà. Écrasé. Écrasé yango. Nyonso. Ezala écrasé, ezala écrasé na libala yango, mot de passe ya mabe na écrasé yango, na mosala na écrasé yango, na voyage na écrasé yango. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, ozala écrasé, ozala écrasé, ozala écrasé. Mot de passe nyonso ya mabe na écrasé yango na kombo na Yesu, na écrasé yango au nom de Jésus, écrasé yango. Na écrasé bamot de passe nyonso oyo monguna oyo Satana aluka kokotisa na bomoi na nga, na vie na nga, na libota na Bondela, bondela, bondela. Telema, écrasé yango. Voilà, beta maboko na yo. Alleluya. Ozosala auto délivrance au nom de Jésus. Ezala écrasé au nom de Jésus. Nabandi koécraser au nom de Jésus. Alléluia. Nabandi koécraser Écrasé. au nom de Jésus. Écrasé. Mot de passe nyonso Écrasé. ya mabe eza koempêcher avancement na nga, na écrasé yango. Mot de passe nyonso ya mabe Écrasé. eza koempêcher libala, na na Yesu. écrasé yango Écrasé. au nom de Au Jésus. nom de Jésus. Yoka, au nom de Jésus. Est-ce ya na bato basi basomba iPhone ya occasion bazawa? Nayoki eloko esouffle nga na litoi. So osombi iPhone ya occasion eke mokolo na yango atya iCloud ya ye moko, bien aimé, soki olongoli yango te, donc oza empêché ata kotélécharger. Toyoka, kitisa sente, toyoka. Omona ata kotélécharger application ya sika, otélécharger te. Ekota te. Tant que iCloud ya mutu wana eza wana, yo oza na accès ya otélécharger te. Donc eya na bato mosusu baosalela vie na bango, mais ezaka photocopie. Ozosalela vie no, mais eza ka échantillon. Eza na moto mosusu asalela na ye vie na yo bien. Bien aimé, moto nyonso oyo asalela vie na yo na place na yo moko, lelo akweya to akweya te? Akweya. Moto oyo azalaka na accès ya otélécharger libala na place na yo, otélécharger voyage na place na yo, otélécharger mbongo na place na yo, otélécharger mosala na place na yo, lelo akweya to akweya te? Akweya. Tombola liboko ya mobali likolo. Le Dieu d'Abraham, Elia, babenge Jehova Sabaote. Tombola liboko ya mobali likolo. Alléluia. Tozoganga makasi. Yesu. We Yawe! Yawe! We Yawe! Yawe! Ozobeta maboko na yo lelo. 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 Mutu nyonso Mutu nyonso oyo asalelaka oyo asalelaka libala na nga, libala na nga, mbongo na nga, mbongo na nga, étoile na nga, étoile na nga, bachance na nga, bachance na nga, nayeba ye, nayeba ye, nayeba ye te, nayeba ye te, lelo, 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 akweya, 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 akweya. Au nom de Jésus. Voilà, ozobeta maboko na yo, obandi korenverser moto nyonso Akweya. oyo asalelaka Akweya. libala na yo, Alléluia. asalelaka Akweya. bachance na yo, Akweya. asalelaka Kweyisa ye. Alléluia. Kweyisa ye. Alléluia. Kweyisa ye. Alléluia. Kweyisa ye. Akweya. Au nom de Jésus. Akweya. Kweyisa ye. Akweya. Au nom de Jésus. Nyonso. Yala. Atelema. Au nom de Jésus. Akweyanga. Kweyisa ye. Nyonso. Beta maboko na yo. Étoile na Twaka na nga. molimo. Mbongo na nga. Toboka na molimo, bien-aimé. Toboka na molimo. Lelo, lelo, Mois de lelo, juillet, lelo, eza lelo. mois ya témoignage. Akweya. Kweyisa moto nyonso. Akweya. Lelo eza le 29 juin. Akweya. Akweya. Lelo eza le 29 juin. Kweyisa bango. Au nom de Jésus. Moto nyonso asalelaka étoile na nga, asalelaka bachance na nga, ezala ya libota na nga, lelo nabandi kozwa bokonzi, nazotambola likolo na ye, nabandi kokweyisa ye, ezala na mboka, ezala na ville natale, ezala na lopango nazwani, ezala na libota na nga, nakweyisi ye au nom de Jésus. Akweya, akweya, kweyisa ye, kweyisa ye, akweya au nom de Jésus. Yoka. Alléluia. Yoka. Yoka. Voilà. Tolingi totumba yango sikoyo na moto. Alléluia. Après toya koinstaller bamot de passe na biso, biso mo tolingi. Oyo eza mai, eza makila, eza molimo santo. Alléluia. Ye nde azozwa contrôle ya nyonso ya yo. Mais avant na totumba na moto, bien aimé, ozobenga moto na Nzambe etumba bamot de passe nyonso par défaut oyo batia na vino afin ke basalelaka vie na yo. Yo omona nanu te moto aza na ye wana, mais balobi bazosalela elongi na ye quelque part. Bazwa mot de passe ya elongi na ye, bakoma osalela yango, abimela bato lokola bandoki, nzoka aza ndoki te. Yo mona yango te. Sikoyo totumba yango na moto. Bien aimé, moto nyonso oyo asalela vie na yo, oyo asalela elongi na yo, oyo asalela libala na yo, azika to azika te? Azika. Moto nyonso oyo asalela étoile na yo, asalela mbongo na yo, azika to azika te? Azika. Tombola maboko mibale likolo, totinda moto. Totinda moto, totinda moto trois fois. Au moins chiffre 3 eza chiffre ya résurrection. Donc moto akufi, asekwi, nyonso ya ye ezongi sika. Yango wana chiffre 3, moto wana ndenge ezokende pa banguna, ezotumba. Ndenge ezokita epa na yo, Molimo Santo aolata yo, makila nde ezokɔta na nzoto na yo, mai na ezokɔta na nzoto na yo, ozoka délivrance ezoya lelo. Alléluia. Tozotinda moto trois fois. Ya liboso, mibongisa, tozotinda moto, envoye. Zala concentré pour la deuxième fois, la délivrance ezoya. Alléluia. Pour la deuxième fois, ozotinda, envoye. Pour la troisième fois, ntango otinda moto, yaya, beta maboko, baluka na gauche, baluka na droite. Alléluia. Moto na Nzambe etumba, ezala na se ya mai, ezala na zamba, Alléluia. ezala wapi, moto na Nzambe etumba. Pour la troisième fois, Alléluia. ozotinda moto, toke. Envoyez. Yesu. Alléluia. Nabeleli moto na Nzambe. Le feu de Dieu. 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 Le feu de Jésus. Moto na Nzambe. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Telema nzela na nga, moto nyonso oyo asalelaka bomoi na ngai, asalelaka bachance to etwale na ngai, asalelaka elongi na ngai, lelo azika, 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 azika. Le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu, fire, ya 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 ya, fa, fa, fire, fire, moto, moto. Yoka. Tombola maboko no mibale likolo. Alléluia. Tombola maboko no eleka mutu sikoyo. Yes sir. Tombola maboko no eleka mutu. Alléluia. Ye wana sikoyo mot de passe ya solo aye. Yes sir. Yaya oyo moko ozotia na vie na yo. Alléluia. Ozobelela ye. Yesu. Zala concentré. Kanga Alléluia. misu. Mutu nyonso kanga misu. Sois concentré. Alléluia. Maboko wana moto. Yesu. Ozoka moto na makolo. Yesu. Ozoka moto na maboko. Alléluia. Ozoka moto na makolo. Le feu. Ozobelela ye. Alléluia. Ozobelela ye. Jésus. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Kota na nzoto na nga. Kota na nzoto na nga. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Kota na nzoto na nga. Kota na nzoto na nga. Mai na Yesu. Mai na Yesu. Kota na nzoto na nga. Kota na nzoto na nga. Zala concentré. Yes. Rabusa ye Ikabosaka ndariaba. Rababoshe. Yabrosaka bayandarabu. Hallelujah. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Tombola mongongo. Alléluia. Ozobelela ya banda kokota. Le Saint-Esprit de Dieu. Mai na ye kota. Mai na Nzambe. Mai na ye kota. Le sang de Makila na ye kota. Jésus. Tombola mongongo, La Bible bondela. déclare, ces trois choses sont d'accord. Le sang, l'eau et l'esprit. Alléluia. Lelo, ekota, le mot de passe. Mot de Alléluia. Mayeya. Makila yeya. Le Saint-Esprit. Yango nde koprotege yanga. Yango nde komi koprotege etwale na nga. Yango nde ekomi koprotege bachance na nga. Ekomi koprotege mbongo na nga. Ekomi koprotege ministère na nga. Ekomi koprotege nyonso ya nga. Alléluia. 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 Prosakaba. Jésus est présent. Eyikabosakandariaba. Eyoprosokabodarababa. Eyakabodarababa. Jésus est présent. Yebrosakabandariabasako. Au nom de Jésus. Eyoprondorobo. Alléluia. Alléluia. Yakabosa. Yabrodarabo. Alléluia. Yekebesekabaya baba baba baba. Alléluia. Invoque le Saint-Esprit. Bondela, bondela. L'eau, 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 l'eau. Yebisa molimo L'eau, ya Nzambe. Alléluia. Averrouillé. Le sang de Jésus. Ozosenga molimo ya Nzambe. Alléluia. Eya koverrouiller Et vie na le yo. sang de Jésus. Au nom de Jésus. L'eau de Jésus. Soki code na yo La Bible efongwamaki. déclare ceci. Lelo molimo na Nzambe On ekangi l'a yango. percé sur la Au nom côte. de Jésus. L'eau et le sang Mot de coulés. passe na yo ekangami. Il n'est pas venu seulement avec le sang. Il n'est pas venu seulement avec le sang. Mais il est venu aussi avec de l'eau. Que l'eau entre dans ta vie. Maï Makila et l'esprit. Alléluia. Maï Makila et l'esprit. Eyebana kokanga. Eyebana kobatela nyonso ya yo. Ebatela mena biloko na yo. Ebatela étoile na yo. Ebatela mbongo na yo. Ebatela ba chance na yo. Ebatela bozwi na yo. Ebatela bana na yo. Ebatela nyonso ya yo. Ebatela. Alléluia. Yakabosaka ba ya baba. Yobrosaka ndari ya baba. Alléluia. Yes. Alléluia. Yes. Miso na yo efungwama. Yes, que tes yeux s'ouvrent. Et puis matoi na yo efungwama. Que tes oreilles s'ouvrent. Onction elati yo. Que l'onction de Dieu. Oréussi. Que tu réussisses. La barrière batielaki elongwe. Yes, de la barrière qu'on a faite sur toi. Au nom de Jésus. Yes. Zala kimia, kanga miso na yo. Quelque chose va se passer. Eloko moko elingi esalama. Yes. Alléluia. Oh Seigneur. Kolo. Oh Seigneur Jésus. Tu as été merveilleux pour moi. Le Tout-Puissant. Tu as été merveilleux pour moi. L'agneau immolé. Tu as Reçois l'onction. Oh, le Saint des Saints. Tu as été merveilleux pour moi. Nous te glorifions. Tu as été merveilleux pour moi. Jésus Wagne. Tu as été merveilleux pour moi. Tambo Ayuda. Été merveilleux pour moi. Shiloh. Tu as été merveilleux pour moi. Tosingi Bikamwa. Tu as été merveilleux pour moi. Mokonzi na nyonso. Yesu. Otobeleli yo. Tu as été merveilleux pour moi. Likonzi na moto. Tu as été merveilleux pour moi. Gangola bana. Tu as été merveilleux pour moi. Papa Bitike. Tu as été merveilleux pour moi. Tosengi mi. Tu as été merveilleux. Kaka ndenge okangi miso na yo. Donc tu as fermé tes yeux. L'onction de Dieu Epakwa na te Nzambe. saisit là où tu es. Esimba bisika ezwami yo esika Même yo. si tu étais malade, Atako ozalaki na bokono. cette maladie disparaît au nom de Jésus. Bokono wana elimwa na kombo Si na tu Yesu. étais bloqué, Soki nakangaki tu es débloqué maintenant. lelo ofongwami. Et ton mot de passe Pe mot de passe est verrouillé. eyebi na kokangama. Aïe, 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 aïe. Ebrosaka ya bilia. Reçois le sang de Jésus. Yamba makila na Yesu. Reçois l'eau de Jésus. Yamba mai na Yesu. Et reçois l'esprit de Jésus. Yamba molimo na Au Nzambe. nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Yoka, yoka, yoka. Écoute maintenant. Onction ezolata sikoyo. Yes, l'onction de Dieu. Il y a des gens qui vont prophétiser. Eza na bato bakosakola awa. Et il y a des gens qui seront même guéris. Eza na bato bazobika na moment. Seigneur, Kolo manifeste-toi. mimonisa. Nzambe afungola badon. Yes, amen. Allez. Yamba yango. Yes. Nzambe asala quelque chose na nzoto na yo. Alléluia. Ovivre miracle. Que tu vives les miracles. Miracle esanga yo. Reçois les miracles. Alléluia. Alléluia. Oh Seigneur, Yes. reçois l'onction. Yamba epakwa. Que Dieu te touche. Nzambe asimba yo. Hey, yes. Makambo Alléluia. efungwama. Yes. Ovivre miracle. Alléluia. Que tu vives. Nzambe elata yo. Alléluia. Tu as beaucoup pleuré. Olobi mingi. Et ta vie Bomoi na yo. ezwi dimension mosusu. Yes. Reçois l'onction. Yamba epakwa. Allez, yamba. Yamba. Alléluia. Yes. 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 Alléluia. Miso na yo efungwami. Que tes yeux s'ouvrent. Matoi fo efungwami. Amen. Afungoli bozwi na yo. Alléluia. Ezalaki bloqué. Alléluia. Ovivre yango. Que tu vives les miracles. Ovivre miracle. Que tu vives les miracles. Ovivre miracle. Que tu vives les miracles. Miracle elanda mpi na yo. Yamba bikamwa. Alléluia. Yes. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Maintenant, Sikoyo. écoutez. Mafuta oyo. L'huile. Mutu nyonso azwa kosimba yango. Toute personne venu toucher ça. Otieka mosapo osimbi. Yes, amen. Ozongi. Amen. Opakola na elongo opakola na maboko. Alléluia. C'est fini. Esili. L'onction de Dieu te touche. Epakwa na Nzambe. Et tu seras changé. Mpe okobongwana. Tu deviendras un autre homme. Okokoma moto mosusu. Tu seras une autre femme. Okokoma mwasi En mosusu. sortant d'ici, Akobima wa. l'esprit de Dieu va te saisir. Molimo na Nzambe Tu ekosimba yo. seras transformé. Obongwana. Même dans ton foyer, Atako na foyer il y na yo. aura un changement. Eza na bobongwana. Même dans ton corps, Atako na nzoto na même yo. dans tes activités, Atako na misala na yo. tu verras un changement. Okomona mbongwana. Toi, tu me regardes. Yo ozotala Viens ngai. ici, viens ici, viens Yaka. ici. Yes. Namoni, baoloba mabe mpona kolakela mabe. Yes. Est-ce que ozo discuter to mpe na tante ou na nonko soki na nini, puisque je vois Nazomona. quelqu'un derrière toi. Moto aza nsima na yo. Bazoloba mabe na yo, baoloba oréussir te. Yes. Mais aujourd'hui, Lelo. Il y a un changement. Eza na Lève tes mains. Tombola maboko no likolo. Yamba. Reçois l'onction. Yambe papa. Changement contre la vie na yo. Amen. Oye otie mosapi wana. Yes. Opakoli na elongi na yo. Amen. Na na maboko na yo. Yes. Après ozongi. Hallelujah. Nzambe na bomoi asala quelque chose na vie na yo. Même bakanaki balia yo. Moto wana ekozongela ye moko. Bakanaki malade, bakanaki malin, babloka vie na yo. Lelo changement ekoti na vie na yo. Tu iras de l'avant. Okokende liboso. Balien ya famille ekanga yo. Oka kotika masanga te. Nzoka eza balien. Mpo na ebloke vie na yo bien bien lelo changement ekoti. Ozwa degu ya masanga na kindumba ezotika lelo. Alléluia. Seigneur Jésus, Tu as été merveilleux pour moi. Le Tout-Puissant, Tu as été merveilleux pour moi. L'agneau immolé, Tu as été merveilleux pour moi. Le Saint des Saints, Tu as été merveilleux pour moi. Nous te bénissons, Tu as été merveilleux pour moi. Nous te glorifions, Tu as été merveilleux pour moi. Tolele pe mingi, Tu as été merveilleux pour moi. Tokomi na suka, Tu as été merveilleux pour moi. Mosungi na bana, Tu as été merveilleux pour moi. Papa na bitike, Tu as été merveilleux pour moi. Kangola bana, Tu as été merveilleux pour moi. Papa na bana, été merveilleux pour moi. Le Tout-Puissant, Tu as été merveilleux pour moi. Kolo Yesu, Tu as été merveilleux pour moi. Salisa bana, Tu as été merveilleux pour moi. Le Saint des Saints, Tu as été merveilleux pour moi. Makila na Yesu, Tu as été été merveilleux pour moi. Mai na Yesu, Tu as été merveilleux pour moi. Molimo Mosanto, Tu as été merveilleux pour moi. Tondisa biso, été merveilleux pour moi. Tambwisa biso, Tu as été merveilleux pour moi. Masiya Yesu, Tu as été merveilleux pour moi. Yokufa osekwa, Tu as été merveilleux pour moi. Mopesi na mbongo, Tu as été merveilleux pour moi. Mopesi mabala, Tu as été merveilleux pour moi. Mopesi mabota, Tu as été merveilleux pour moi. Kolo Masiya, Tu as été merveilleux pour moi. Tosengi miracle, Tu as été merveilleux pour moi. Le Saint des Saints, Tu as été merveilleux pour moi. Le Tout-Puissant, Tu as été merveilleux pour moi. Nous te bénissons, Tu as été merveilleux pour moi. Le Tout-Puissant, Tu as été merveilleux pour moi. L'agneau immolé, Tu as été Yesu. merveilleux pour moi. Toleli pe mingi, Tu as été merveilleux pour moi. Salisa bana, Tu as été merveilleux pour moi. Bana bitike, Tu as été merveilleux pour moi. Kolo Masia, Tu as été merveilleux pour moi. Likonzi na moto, Tu as été merveilleux pour moi. Pambola bana, Tu as été été merveilleux pour moi. Salisa bana, Tu as été merveilleux pour moi. Bana bitike, Tu as été merveilleux Oh molimo mosanto, Tu as été merveilleux pour moi. Ganga moderne, Tu as été été merveilleux pour moi. Kolo Masia, Tu as été merveilleux pour moi. Salisa biso, Tu as été Yesu. merveilleux pour moi. Le Saint des Saints, Tu as été merveilleux pour moi. Fungola bikuke, Tu as été merveilleux pour moi. Pambola biso. Ete merveille pour moi. Tombola bana. Tomona miracle. Kolo Masiya. Ete merveille pour moi. Tosengi na yo. Ete merveille pour moi. Papa na bana. Ete merveille pour moi. Mfumu monene. Tu as été merveilleux pour moi. Yes. Maintenant, Sikoyo. avant de donner l'offrande, Yambo topesa libonza tu veux na biso. sceller. Esengeli oyeba na C'est-à-dire ce kosela. que tu as demandé. Oyo osengi. Etikali bongo. Yes, ça reste ainsi. Je pense, on comprend, hein? Amen. On comprend, hein? Tu as compris. Zwa offrande ya kosceller. Tu prends l'offrande pour sceller ta prière. Que mot de passe na nga. Et mon Na de passe, sceller yango, c'est je tout. scelle au nom de Jésus. Personne ne Moto peut te. me manipuler. Oyo akoki kosalela yango. Personne. Moto te. Oyo nga nalobi awa Yes, esuki wana. ce que je parlais, ça reste ainsi. Naosala ba chance na nga banda lelo. Amen. Yaka otia awa. Yes. Nzambe osala makambo minene. Alléluia. Nkolo. Etikali kaka ndenge nasengi awa na kombo na Yesu Kristo.